Jean Sodolia Kamitiv officiel ici que Jean Mubino. Exemple de servante Samuel Dolia Kamila Sankoua. Beauté Topisimino. Merci Lissousou. La bande de Union sur la Messana Colanda. Dolia Kamitiv officiel Topisimino. Merci. C'est puis là toujours la bille les opérations à mon collègue. Le pont de Monsieur Zali est 10 mètres sur 20, 10 mètres sur 20, 10 mètres et bandil awa. Bah nous sommes besoin d'un super bateau tel à besoin bah comme on a, na kubin da makolo, qui ne bipe pas 10 mètres et biko soukila, peut au côté tout mon abat contenu ni ni, ils en a quatre, il y a le pont où peut bah détail il y a malam malamo. Ya kitoko kitoko baye biso nyoso 10 mètres na biso esukili a tokoye ba kokota elongo na ingénieur médecin tima pona koye ba ko zwa bilili na lolenge ya ba explication ya kitoko pe ya malamu donc kuzokota takande bunira ba détail ba kopesa ma espace ya parking ezali kozuvuna espace nyoko kokota mutuka ezali na ma formation ya malamu pe ya kitoko. Donc, on a trois chambres, salon, salle de bain, na cuisine, na kati. On a besoin de la cuisine. Donc, on a besoin de la cuisine. Awa tukolo bela susu ni kambo ya voisin te tukolo ba pe susu ni kambo ya maina courante ndi bozwe ba komona pe kotala binile jan metie zo zunguru kamala malamu pe kitoko kitoko tuse ba toujours kokoba tuzali non loin ana makadam parce que tuzali na boulevard Kimbuta non loin boulevard Kimbuta juste na entrée ya western bozwe mona bino moko mai awa problème ya mai ezala raté na sima ba installation hygiénique pe espace mosusu. Et bi kozala ka rendi bozwe ba komona pe kotala le pont ne est 10 mètres sur 20 tozwa kita ko ba ko solo la mala mala mona ko le pont na biso alba kete le pont na biso ba tiango na 60 000 ka rendi le ba ni solo et bi kozala
na lulingi ya malamu pe ya kitoko donc mukulu lupongo lubiti muto koiba kumuna na 55,000 donc akoiba kusala marché na tina na yango biso atubanga ka prité quel que soit prix au mukulu lupongo zoiba kusuki la main tondini sami ete biso abino tokozala wana tokolobe abino kino muto nyuswa inisipeni na lupango oyo tuna asipira kaku zala na quartier 12 awa wantu zomona papa Jean Masuka mama kanda toujours mwana injili ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko bisika mizomi biso watu zona injili quartier 12 ndako bozomo na monana mafutela yango $200 parce que ba condition mususu penda eza remplité na lolingi ba ya biso baninga ko modifier pe kusala ba biloko ya kitoko pe malamu to ndimi semiete ere ko ta modification e ko zala encore na ampleur mususu na bifa ya fi mizomi yango bozwe ba komona pe kotala TV eza nango radio TTV zabilite nga bino na lobaha makambo oyo nazwe bakomona pe kotala balandinyo swadoli ya kamp television ba precision kitoko ezwe bakopesa ma parce que un jour metia zola disabilite na lolenge ya propre na lolenge ya malamu malamu pe na lolenge ya kitoko kitoko barubete mutuka nayo ekoyati na bipai wapi iyo oyebi kozwama donc kino na bisika wana bandeko na biso nyonso oyo bazo sila kolanda biso bili ezo sila ma kobenda ma natina na yango mokolo elelo vraiment tuye kopesa merci na tata nzambe oyo bete kobatela biso azalaki na biso balobete maman RK maman Ritkangoni la maman des garçons toujours ya ngoma ya F ngoma donc biso ayo tozozunguluka ata na moyi ata na lolenge na lolenge tozokoba mosala toujours balobete bai nyonso bazali na pusa bili ya propre komela bango bili ya mokolo elelo ebenda ma kilongo na ingénieur metintima toujours ya malamu pe ya kitoko ezo seba kosalema awa tozunguluka ki malamu elongo na famille bota vraiment to ministre mi te compréhension eleki malamu 10 mètres sur 22 ndako ya 3 chambres salon salle de bain cuisine awa boka ki ba détail ba futa ka yango combien donc o sepeli na lopango ba lobete doli ya kam télévision bazali bato ba komisa kabisika nyonso ba paradiso oyo o apprécier te peut-être awa yonde moto ya ordre yonde moto ya malamu pe kitoko kitoko okoyeba kosala yango moto mosusu ta kosala yango na esika na yo na ntina na yango o sepeli na mabele ndili quartier du Zeza quartier ya biso nyonso wikenda sango na lolenge ya malamu pe na lolenge ya kitoko kitoko tozosepela toujours parce que bozomona mitongi ezoyeba kokoba se kokoba bai nyonso vraiment o bazolanda biso tolingi bino mingi nzambe alola sila kobatelela biso bino ozali na posa vraiment ke oyeba kosunga ozali na posa o asiste bato oyo yo moko yebi to oyo monaka na doli ya kam television benga doli ya kam television tokosala yango moyena zero parce que biso awa tokontribuera toujours na lipamboli wana toko komisa lipamboli yo bipai wapi yo okoyeba kolinga vraiment merci ingénieur metintima oyo asi bakokomisa biso na bandako na bino merci na bai nyonso bayeba koyamba biso biso oyo tozanga ntina vraiment kande tolobaka ete toza eloko te grâce na bino nde tokomi oyo tokomi lelo pe na ntina na yango nyonso ekoyeba kosalema malamu eza na eloko moko oyo okomprendre te pendant séquence émission oyo tondimisami ete eza na motema ya malamu eza na motema ya kitoko benga doli ya kam télévision numéro eza wana to komela biso na commentaire na lolenge ya malamu olingo sala biso reproche olingo bakisa mayele moko songolo benga numéro ezali wana sala yango pe na lolenge ya bolingo na lolenge kani bolakisa biso malamu malamu pe kitoko kitoko en tout cas mpona lelo tokabwani bye bye. I'm gonna get you.